Bande koma bolingo. Mbote esengo ya komona bino lisusu lelo. Na yeli bino toujours quand na isa bino na invité les bino Galate le messager 4:16 na chaîne na bino Mado Chako TV officiel. On a recommandé bino pour continuer toujours pour s'abonner. Na chaîne ya Congo Big Rouge TV, vous continuez toujours pour s'abonner. Na nina profiter na occasion au pepo na ko pesa bino merci. En tout cas, un grand big up. Il y a bino nyonso o bo s'abonner na moni bo s'abonner, bo continuer parce que moyen o malamu vraiment ya kokuta na Mado Chako eza par le biais ya ngonga YouTube na bino bo fini kaka o s'abonner kaka o kokuta na Galate 4:16 ya Congo Big Rouge TV o kokuta na Mado Chako na bino, celle qui vous aime et qui vous estime, la venue de la République démocratique du Congo et pourquoi pas la Doliprane de la presse. Papa, bonjour. Zotokolongondo, bonjour, la Doliprane de la presse congolaise, Mado Chako. Lelo, tukutani lisusu, partenariat avec les Oloba, pour laisser le peuple congolais ou bazana ba maladie spirituelle de l'autre Colombia. Tukutani ndenge kaka lobi, peuple congolais ou bazana ba maladie. Ngana mwana abi, biso nyoso to normal, mais il y a eko bete sou poke na nini. Ta maladie nini? Alobi o femmes soyez soumises, hein, et mari aimez vos femmes. Papa, tokoye basiko conséquences ezali nini ya soko lingi mwasi na yote et puis conséquences ezali nini ce qui peut mwasi azali soumise te. Amen. Lokwa bato balobi pe belé papa balobi ah papa ozomona ah mutu kaka likambu na soloka mwasi na monela eboye mama kitalatala topesi yo mbote balobi ndenge bomona nyonso ya kaka koloba na TV soloka nani tafumu mandona binkudi zebola bana banganga nyonso ameza mama kitalatala mutalaki saka balobi kuto zalaka na ye muto aliboma lelo papa la kisa biso pendaki liboma wana ezalaka Christ puisque amemeli biso ya mutuya o Mado Chako pe akoyekola ke so lelo na vandi na libala nanga nazala mwasi moko soumise pe mobali nanga aemenga selon les recommandations, n'est-ce pas, de la Bible, de toujours Lévitique, non? Non, là nous ne sommes pas dans Lévitique. Ah, d'accord. Nasali erreur, bon, excusez-moi. Lévitique, il y a qui tu dis, autorisé qui bango, Mikolo top, tozali na kata hit parade, qui tu dis, Lévitique 18. Nana zana kata libala qui tu dis. Kabwana c'est la sorcellerie. Mais le lot te yoko beta c'est vraiment. Na oyo balobi, mari aimez vos femmes soyez soumises. Est-ce que mais bayaki mingi balwa non, moi si nanga soumise, mais avant moi ça la soumise, il faut nous aimer et banda liboso des soumissions comme automatiquement. Vraiment. Bokoki ko devient maloba banzambe te. Nzambe ba ko jaka été fola nande directive spirituelle ya Nzambe nde okozwa kimia. Père, nous te disons merci pour cette grâce encore que tu nous as accordé ce soir. Le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Que les écailles tombent, que les oreilles spirituelles s'ouvrent, qu'ils puissent avoir l'attendement spirituel. Le maître Yoshua, Christ, nous avons besoin de toi ce soir. Nakita yo matana limwa yo omimoni sama. Vana na mwende na yo umela, oyo bangunza batamfu babotoli yo, le loto yo ko défendre yango tata. Tokolobela lelo oyo balobi, mari aimez vos femmes soyez soumises. Kolotika ete bayo dans le sol banda kuna bango. Objectif finabiso ezali ya ko dénoncer le mal et enseigner la vérité et révéler tous les mystères cachés. Bazala libre parce que yo mutokela bango. Tozana likamuna motute to yini motute mais esengeli baye bake bana nzambe bazali bana na satana bazali. Lelo oyo mingi balobi tozana lati pantalon, il faut moi ça la soumise. Oui, mais lelo papa lobite, mari aimez vos femmes soyez soumises maman. Et les maladies spirituelles dans notre communauté congolaise, ils allaient ébeler.
tango mutu akotambola selon ma comité eza pasi mingi po libala ne umela eza libala barando patati palala zo zela mwasa za la soumission patati par non linga mwasi ndenge Christ alingaki église en zone ba motema vraiment linga mwasi na yo ndenge Adam alingaki Eve mukanda ya Genèse de la kisibiso que Nzambe na lola akeli bato Adam azalaki yemoko Eve azalaki te toketi na ba Genèse 3 ti ba eko kweisama me mwasi abimaki na mopanzi ya mobali azalaki mwasi oyo Nzambe apesaki tangu mwasi ake kolia mbuma mobali alobi mwasi oyo opesaki ngai fundi Nzambe azongiseli Nzambe bali na bi ngai te me yo muto pesaki nga mwasi oyo. Pourquoi? Parce que Nzambe asalaki entretien na mobali mwasi azalaka te. Mais makambo Nzambe asolaki na mwasi pour d'interrogation. Yango boka mwasi azana pouvoir mingi koleka mobali. Mais balobi que l'homme dominera. Parce que banyama nyonso bayaki biloko nyonso yaki Nzambe apresentango deva Adam albi pesa bango ba kombo. Okoki koleka na butu suka mutetelemeli yo omona nyau kokene musika te loba oza nyau oyo nga na pesa kombo na jardin d'Eden so zali mutu komi nyau tikala nyau parce que le monde a été créé par la parole. Il faut qu'on comprenne mukili elingi koloba que si on moni ça ne va pas eloko so parce que mukilo ba s'incarnaka tango comprendre que no discernement muta s'incarner aux autorités tikala kaka nyoko okomi okozongo so mutu te akotikala parce que comprendre mal le lot de la mari aimer vos femmes soyez soumises mais 9 Congolais se disent azana besoin kaka femme à la soumise mais avant femme à la soumise c'est là automatiquement mais il faut bolingo bana liboso alors so ba bananga que non nazali boma oui liboma yesu na ke fulute o moteli na lati mama na propre na ke fulute ba yebi ba complexer bonzambe ne mtozo le pesa bango maître o nazo sale ba benga ki e Belzebul mutali boma info alors bi je suis venu séparer le père et le fiston, belle-mère et sa belle-fille. Je suis venu mettre le feu. Wana Yoshua Zagoloba. Séparer ténèbres et la lumière. Et la question moutonio surtout à quoi la lumière va bien mutaliboma. N'a pas s'étonner dans votre. Bien sûr. Parce que maître nanga le que non, on va vous traiter la façon on m'a traité. Vous serez haï, détesté, chassé comme moi. Il faut pas penser à komonyo soane la kisi ke okomi ko koma bisika o Nzambe alinga ko koma bayebi mais tout dans le service à peuple congolais c'est quoi tout dans le service à peuple congolais en tout cas na banzi le kinanga ndeko nanga ba bengi caramel caramélisé bino mo boye kaka kombo la taille avantageuse depuis que Nzamba sala ya papa si en tout cas tozo kumisa nango pena Nzambe lobi kutu to sala ki émission lobaki a balité donc émission o eko servir ye pour azala soumis azwa pe mobali o ya kolinga mais papa na ngina tuna o mwa mituna olobelaka mibali mingi basala yo nini papa namoni okotelaka basi mingi mais mibali ezalaka foti na bango soloka opesa exemple mutu moko awa naningi oloba kombo na ita azaka kaka mwana mobali tina salaka na oba émission tina salaka no ba émission olobaka ka kombo ya bana papa les victimes de société koyati siko papa bana mibali basala yo ni ba papa basala bako balela bibi bakobala biso ndenge nini merci bakobala ndenge nini merci bakobala caramel ndenge nini bakobala ba jeune fille ndenge nini soki yo kaka ozo poignarder mibali ozo tulisa biso na poignarder mibali te mibali nyonso bazali ndenge moko te ezala ba mibali oyo bazali responsable ba mibali responsable bangwana oyo ba pratikaka mari aimer vos femmes basi na bango bazalaka soumise pas na bango automatiquement awa ba oyo bomoni ba mibali responsable yango bazwaka soumission ya basité. Mais qu'est-ce que ça veut dire un homme irresponsable selon toi? Irresponsable et la kisike nanda kuna ye atiki nzala abomi mwasi na bana na ye nzala ba devoir bana na ye landaka te dialogue na bana na ye zali te ni na mwasi ne zali te mais na libanda zali yanke bangana nyonso ya pari akosilisa yango bandako batuto akosilisa yango tanga zozonga na ndako na ye
c'est-à-dire mbongo ya bebisi na libanda akoko somba ba yaoute asomi mapa asomi biloko oyo kolesa mwasi na bana na ye asali ya mote bato ya libanda bakobetelo maboko eza pasi oke bible lobi banda kolongola mpoti na misu na yo ava olongola pa eza na misa mutungiseni ba nini ndaku na yo sepela soki mwasi na yo azalaka soumise oui mwasi wana abeti mabolongo na se yeba ke nozali pete na sous protection divine pakana la mwasi. Tout à fait. Mais yo tambola kono bouye ki me oza protection c'est maman c'est parce que moi si nazo bomba na parapluie spirituel bando ka famille ba ozo wote mais yo za mutabu buluki yeke ozui grâce na zela ya mwasi pareil pe na mobali parce que toki momoni bato ba balani ezalaka osombi bitumba ya famille ya mobali mwasi pe mobali pa sombi bitumba ya famille ya mwasi bandoki ya famille ya mwasi bakoyebana na bandoki ya famille ya mobali bakomi bato moko bazali parce que na monde ya sorcellerie frontière ezalaka te batuna kati asalini bakotaka mbala moko papa nga amoni nange natuna mpe esumu tuna yo ozalaka ndoki te par hasard ndoki kati na yesu olingi kolobela kaka soloka soloka kintudi soloka papa obetaka lisolo moko te koni yo kaka balokaki bazongaki bakendi mais bazofungola bino ndenge monde eza kotambola bato balobi te ye bazobangisa bato mingi pasteur bolinga esprit de peur papa bote yaka bato kokota na lola bote ya biso na ko zwa mbongo na mukili bote ya voilà tokokoma wana eza betape tozo koleka mokolo tokote ya ndenge nini kozwa mbongo na mukili ezali betape ezali tozo kende tozo longola bakaka kekele tango kosala libala na famille mususu okoti na bitumba famille wana automatiquement osali tango bali mwasi osali alliance na mwasi wana mwasi pasali alliance na yo parce que baleba mbongo eza différent na moto oyo apesi mbongo te me bayeli ye mwasi kintudi kabwana nango alors mwaye mwasi azala soumise eza te ba irresponsable bato basi bazomemela basi na mabala na ndenge akiyanke na ndenge ya barando dialogue eza te oyebi yango okeno ba irresponsable ebele télécommande bawelaka ngo tato mingi balambaka basemu na bango bango moko parce que ce mwasi azali soumise ntango ye osenti ke atalambaki ne biloko muke osenti ke mwasi aye nango na message présence ne avani pembe na zopesa appétit mais papa na lingi na loba lisuli kango olobi bien ba irresponsable olobi bien soumise par soumise on entend la soumission tout à fait bon tant mobali olingi mwasi mwasi il faut azala soumise donc mobali azala irresponsable ou pas à partir du moment ngana ndimi nanga mobali irresponsable il faut ngana continuer selon la volonté de Dieu à cause la soumise parce que tant on a la soumise dans mobali on va pesinga na on la primordialement parlant soumise dans Nzambe donc mobali nanga akoki kokende kolamba semulu te ata za mobali yango mabende nini papa donc là par là makambo yo zoloba ndengo lobi wana monte ko sungi ba mama te papa wana kokoma na osumiba mama papa kuto lobaki que mobali est responsable alamba semu na lobi teke mobali responsable alamba semu moko te mama irresponsable alamba semu te na lobi wana te na longoli maloba wana mama non moi je m'appelle na lobi boye na libandi na lingala ya makanza po batu ba yoka soki mwasi azalaka na ye soumise eta mobali azali mobali ya barando ya kiyanke irresponsable tikala koyeba ke okoyeba na kobebisa mwasi wana parce que mwasi alaka motema munene abombaka mukolo mwasi akobimisa okomi crochat obeli AVC okomi Mamadou Diango okomi na foyer parce que mwasi azwaka ata mama. Alors mingi oyo mibali bazolamba semule mingi oyo mibali bazolamba basemule ozoyoka ke ezali automatique te ayaki baservir na mesa te nini te parce que amemi mwasi vidi te papa moi te ke mwasi yango azalaki nde hypocrite te nakokoma wana mama nakokoma wana basi ya hypocrite bazali na basi ya no hypocrite bazali vraiment izali na mwasi mususu nazo ba bien ke no oyebi ke mwana mukeso zo pesa ye tu mikolo so banda tongo tipo kwa fuka makafuka oyebi on m'a donné akolemba ko telema so za papa méchant
de 7h à 20h à genoux, parce que la discipline toujours qui a moi na se révolter. Ti et kokoma keno azoka susu pasi ya mabolongo te. Ndenge moko na mwasi azali bébé so aza ko lela pesa bibe walia amela. Pesa ni katalia. Mwasi alokola mwana muke soka obeti gogo apola kise mukati aye. Alors soki oyebi ko gérer mwasi te za la pasi mingi parce que basi bazana pouvoir ba oti na mpaze na biso bazana secret entretien civil basala na Nzambe. C'est quoi, papa, bazan, un secret à traiter? Parce que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Oui, papa. Celui qui n'a pas trouvé la bonne, c'est là, c'est l'enfer. Toye, c'est quoi, papa, toye, papa? Question, mon gars, n'a tout na paye, papa. Est-ce que l'institution divine, selon la Bible, le mariage, est-elle obligatoire? Oui. Institution. Non, n'est pas boye, na mukilo, n'est pas boye, n'a obligé, na bala, ou bien na koki, na pe bala te. Qui dit institution divine de la part de notre Dieu, dit que nous sommes obligés de nous marier. Mais Moukanda Jeunesse est ici que il n'est pas bon l'homme soit seul. Il n'est pas bon. C'est un conseil, papa. Yokangai. Toko ko changer maloba Nzambe te. Ezali malamu te mutu atikala mujingile. Esengeli balukela ye mupanzi na ye. Adam a omelaki lonta ye moko ali agaba mbuma ali agaba lo tout ça esengeli mwasi ya pembeni oyo akokompanye ye alambelaka ye skulake bilamba bazalaka malamu abela macha baza malamu compagnon na ye. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Wana Nzambe tokolongola te tokobakisa te. Institution valable spirituelle o Nzambe banda yango wana. Alors soki yo lingi kotambola na ndenge na yo buluko yeke okozalaka erete na mokilo ereze na mokilo te parce que olingo défier maloba Nzambe mokilo sama na maloba kela mo eza question papa nakokoma yango na limolo il faut botambola selon makomi. Alors na tunyo ba o ba teti que parce que totambola na kufa na malade. OK c'est bon nanga moko mais mokolo ko yindila yo mokolo kambe ko ya maman na ko ya te ndeko na ko ya te. Peut-être so ba koya après lobby après le lendemain mais oya vous appelez no muta kosunga yo Nzambe ba ko kakola Nzambe te. Unité de mesure c'est le tout puissant. Il n'est pas bon ezali malamu te mobala tika la likombe mujingile ozolanda etango mwasi ya lebi oh ya mbalo na moni pesa mopanzi na ngai euti na monoko ya damu ozolanda. Alors ce qui Bible lobby c'est lui qui trouve une fois tout bonheur. C'est le don de Dieu. Alors, tant que Adam a levé dans Nzambe, moi si au tchaki pembe na mutako esingai, yango yoki balbi celui qui trouve femme tout bonheur que nous koluka yo moko se compose Nzambe na pambo, na pambo. Mais papa expliquez bien non phénomène il y a bombanda. Bombanda. Moi c'est mon balazana moi sinaye azui sous likangu phénomène wana na nyoso yo zoloba. Na lobi bien. Wane ko yaka parce que zalia wana toujours le politique mais na ko fungulama muke. Na ko fungulama muke. Makambo ya bombanda e banda na Abraham. Le père de la multitude, père de la foi. Azwaki mwana musala Agar Azemisakie, maman ya Ismaël, mais pas bandi babima. Bazal papa. Loba bien pour mon jeune fille, moi je tiens comprendre Azemisakie. Na lobi bien que Abraham et Moutou abanda infidélité, abimaki na mwana musala na eboni na ye na kombo ya Agar égyptienne. D'accord. Maman ya Ismaël. Abraham azali Yuda. Alors bangonyo surtout bazalaka papa moko be maman différente. Ozona ebanda wana. Alors azela kita ya Nzambe te. Mwasi mutu apusaki ye Sarah lokola ngana kokozwa mabota te, manque de patience parce que appel ya Abraham e umelaki parce que akomaki na entendement spirituel et soute entendement ya mwasi na ye. Ore spirituel ekufaki ye. Akomona zo ko umela zo mela promesse ko kisamate OK. Passer ya batoza ya Nzambe te. Alors Nzamba ko sakata ki fidèle ti Isaac ya kokoya. Alors du coup mais akeneki ko kwesa mene ko na canal ya mwasi na ye Sarah. Tokoko kena ki mubange tika obima na ye po bota. Tango akeyi kokuta na gar akuti bilengi mususu ya koleka Sarah. Fotoloba tala foko machiba. Bilengi yango nini oui, papa? Makambo oyo ya Adamu na Eva
faut la claire hein ça qui que Ismaël abima na mukili atotango Ismaël abotami zuwa e boti Sarah bengana ye ok yem tatina ki Abraham na bereur ndeke pe basebe pe ba memi ba na bereur baso bazaka soumise te ba memi ba le be na bereur papa yo lobi ke omona soki babalani moi c'est alati bandoki ya famille ya mobali oui mobali alati bandoki ya famille ya moi ezali alati te ezali ndenge wana foye bakango eza bongo papa ko ganga te mutu pasi papa please oza de liprani non ngamona mimeli ka singa pe naza agno nazali déjà lieu j'ai le fond allez sikoyo papa revenons en fait merci mobali siko abandi irresponsabilité na ndako penses-tu pas que moi si fatika la nakata soumission wana parce que kokoza lelo komoko euti na bondoki ya famille ya moi si oui siko pona nini toko condamner basi toko condamner mobali si ce n'est que leur dire que eza euti awa papa yango ngana ningina ozala na langage wana pona zo mona ozo condamner ba papa na ngai na condamner ba papa nyonso tuté na yeko condamner te mission na ngai eyalete na yeko révéler oye bombama batu bayeba et puis enseigner vérité ozolanda très bien et puis ko dénoncer ba tabou nyonso ya ba futu la menga chibau chibinji etoni na diaspora etoni na kisasa etoni ba ona nanga na ba poto awo azo pour de foudre te mais ba pesa e cousine ou cousin na ye bazali mais l'évité que lobby 18 na 6 c'est ici mais pourquoi on va na libala bongo za hérité ou hérité beaucoup mona mama kambola kisi ba ko contrôler bino na pesa exemple OK ko bana na famille mususu OK na monde mususu chaque famille ezana ba konzi ya famille bazali c'est comme ça mukileza nzambe mais mutakonzaka mukileza li sata la Bible bombite wana fuboye ba yango balobi soyez prudents plus que serpent humble comme la colombe au milieu de loup c'est qui parabole loup anani akobi ça soza nanza loup akobi sote na tunyo ndoki azanga mawa ndoki azanga bolingo ndoki atonda kate wana fuboye bango ba principe à vie pour asala kindoki na ye ezala ko la ndunda babwaki la kama ipe bota kukasate soko pesi mutuka opese nini te akosala musala ki ya soloka po atika la ndoki po ndoki amata ba grade il faut aller papa na maman na ye fuboye bango ah mais c'est ça oui eza complication alors si pas na biso ba bota bango yebi makamo yokangai il faut ba yeba yokasiko yokato yebisa yo mano bezanga ya ko bangisa bana batay ba mama masolo kaka ya ko bangisa solo bango babanga kabiloko wana te bango babanga kabiloko wana te bana ya awa babotama na poto awa bazana nzambe moko tunanga nzambe na bango nini loba papa nzambe na bango zali vérité tango zo ya biso vérité oza kawo ils ont la vérité dans la bouche vérité c'est Dieu et un sorcier ne peut pas ba yebis ba tomonaka na ba télévision bango ba magicien ba leka na télévision ba mona ba na télévision ba mona ka sur la télévision et le bien bango le côté ba yebi mon sorcier mais eux ils ont la vérité pendant les jours vous entendez alors c'est différent alors pour vous dire que non autozo bezali ba révélation eza bongo alors tango yo sikoyo oza yanke ozoluka mwasi azala soumise mwasi azalaka tantôt soumise mais yo olingaka ete po Bible lui que le mari aimait vos femmes il faut banana le verbe aimer avant beaucoup bana soumission aimer soumission automatiquement si ko tango kepa moninga no moko boye ozota la genre ya service ezoleka na ndako genre ya soumission mutaneli bapota kati kolela soso mami se mona kate elingi koloba nini papa maluba makasi bapota kati kolela ya soso les blessures du cœur sikolo bi na kenaki pas Thomas na kenaki pas grand pète maman mon moni tout ça oui mais ça nango automatique alati mvoila te pas comme pètre pour être sango po base à la soumission te atamboli kaka selo makomi makena ka Bible wana église était azana ba principe kaka ndenza mbasala. Alors, papa, quels sont les principes alors que pour coupler Vandamme? Soki mutu, tango bokutani na mwasi na mobali na yo, ozo que nous ça l'engagement et alliance universelle, institution ya Nzambe, pratiquer amour, c'est tout. Ba papa na maman na biso bakola ki amour non?
Pourquoi pas biso? Expliquez biso. Balobi eza na deux choses. Amour, wana eza ya rapport. Te amour. Amour eza na nini? Tika na lobi. Ça va beaucoup plus précis. Tango balobi bien amour. Ya mwasi na yo. Oko s'occuper na mwasi no AZ. Et puis balobi bien. Soko tali na jeunesse balobi ke no. Bayebisi mwasi. Yo. Nzambe mutalobi ngai te. Na ulongoli te na bakiste ayebisi mwasi. Tango bale mbuma. Alobi lokola yo memi mobale akwesama na mbuma. Bisengo na yo. Kosepela na yo kuta na ye. Alors soki mobali azoko likoka kosepelisa mwasi te ozamba lobaki a satane na mikolo ya mwasa ko kineli banda. Balobi yo lokolo memi mobali na kolia mbuma ngungana ne kokite. Alors bisengo na yo kosepela na yo kuta na ye. Et puis ba yebisi mobali, OK, lokola yo tiki koyoka nganza me na kela yo ki liboso, oyoki mwasi na yo, kolia na yo kozala na mutoki na yo. Alors bimi na tongote, okolia te, même mutaki na ndako nganga, bako pese condition. Soki okozwa musala, bako signer son contrat, okoya na 10h à 16h, tu viens en retard, tu auras l'avertissement. Aussi comme teti ba wakio, c'est la loi de nature. Le monde nous enseigne-t-il pas? Ah oui. Et il dit qu'on va, ce qu'on pratique mot amour, mieux c'est comme facile. Soumission, merci. Soumission, oyo. Oyo kaka Bible lobaka. Yo moko yo lekela yo. Eza na batu ba vivaka soumission ya basi na bandako na bango bazali. Pratiquer amour. Vraiment. Okomona soumission ko ya yango moko parce que eza nature o nzamba salela ekozala. Vraiment. Eza nature o nzamba salela boyoki papa na biso le messager. Oko fosa ngote. 4:16 ndenge alobi o ezalaki kotisela bino mwa ndambo émission ya mulai ezoya kalate bo pesa ba question na bino. Na profiter na pesi papa nanga Lita Bembo Libeki Lita Bembo mbote belé na Belgique na pesi ba mbote belé pona mono landa ka ba émission oyo makasi pe otunaki mituna na otoko tuna yango na émission prochaine où il pas y la vraiment pendant 45 minutes 50 minutes vraiment ba question bo hésiter te comment ba question na bino on a ko rapporter yango ce qui peut bolingi ba loba kombo na yo na question na yo bo komelanga kaka nde bo na habitude à komelanga na c ya émission oyo mado chako na bino lelo bo yokina papa na bino Galate to beti mwanda mbali solo ya femme soyez soumise. Non, bandela maman, Marie. Marie, voilà. Soyez Marie aimez-vous. Voilà. Vos femmes et femmes soyez soumises. Et bandina aimer, c'est ma soumission yé. Voilà. Le bolinga teke, bo changer maloba nzambe, soumission banda, pendant que bazo zo bolingoté. Et pas yozo bangana te ma papa non, moi je vais avec la parole. Alors ce que bani ko c'est la parole. Et ça question ko kende ko lizwa ko pesa dignité no offrande te olia mungu mafuta te ovana ndako na yo okomona nyoso facile na mokili parce que nza mokili ça na maloba il faut mettre parole en pratique et ça li kamba sambele yo te et tu verras l'accomplissement de la parole de Dieu en toi c'est tout vivre calmement c'est comme ça papa yo linga maman qui tarata la mais na lobi bien tango ozo koma na place wana na lobi bien nzambe na lola pesa et 100 ans attendez c'est la sagesse na boigna vous comprenez oui maman qui t'a la omela elle a choisi la bonne part que le monde ne peut jamais ôter toujours au pied du maître bazalaki Marie na Marthe siko bino na ebo kutana ki ndenge oh là là coup de foudre des ama bakinchudité loba coup de foudre ezali makambo kinchudité zoka coup de foudre soko kutana mwasi na coup de foudre ah oui wana ezalaki bido ya mai c'est la parole. En tout cas, on est aquí bidon à maï, donc comme presque l'émission a comme pour chuter. Papa, avant, on peut savoir ba combo. N'ayina tout solo la makambo ezole kasiko. Penses-tu que ma bala est moi kimia par rapport il y a makambo yo qui président Macron a lobby ba confinement d'après toi mabala ngwe babala na biso ekoleka ndenge ni na banda quelque part les malheurs ba o baza insoumise ba o baza irresponsable na ba o baza soumise na responsable et l'accent sont moins différents sur ekoki kozala po ba ba comprendre nanu makambo ozolobela ezoloba ngona ndeni omoni ke mama
mibale belé pe mingi o babimi libanda parce que basi mingi baza soumise pété parce que bakei libanda ta bakei libanda mais moi salbi manzaka mabiloko tout kotia manzaka tout ces abota moi si mais eza na secret oyo moi si fayeba oyeba kolamba mungu mafuta te elekate sac de bain na yo fait la propre cousine na yo fait la propre chambre là là eza la propre zolanda moi si faza la tendre ayeba ko peser esprit ya mobali na ye ezate mobala mati yo mati eko simba te mobali so mati moi si vandanye vandanye okuyeba na kovanda sa mobali na yo zolanda alors okomite ngana za kitoko me ndenge nini akei kozwa ndakala ngana za limboto pose toi question ndakala zo zwa ta ya kovanda sa mobali no liboso azota ndenge za kolia papa freshe tango yo papa kanyango yo papa mayango yo papa nina ngo tout ça oyo yo ozo salate mais mingi pe bazala ki soumise basalaka yango mais mobali azako pratiquer te mari aimer vos femmes mais azako yana ndenge parce qu'elle a ti pantalon za la yanke moi ça beli même pas ko basala biki mobali ko ilongwa ye mais moi si na yo mais balobi be keno dans les malheurs dans les bonheurs botanga beli sikoyo yango yo ki keno ba corona ozo ya oyo bato ozo ya oyo eza ta ya mutu à se réfléchir à se ressaisir ba couple belé ozali na mbote ekobonga ba mona ka ba devaka bana te ba kubwaka kudi na devaka bana ba oyo baliaka biloko mungu eleka basi ba kobongisa alors bozo mbisa ba dialogue soko ozali na mbeba na mwasi na yo senga bolimbisi na mwasi na yo longola ki yanke ni bisinde ko ngai longola ki yanke mwasi soko yebike okotsaki corps étranger camarade azo pesa conseil mabe tikaye batela libala na yo soko za na mobala lingaka yo mama pratiquer soumise sinon to kosimba motu po bobokola bana na bino bakola otokolo bino yango wana tozana kata service na bino ya ko enseigner no ko révéler bino alors soki boza ko yokana te makelele la chambre zoko na salon boza ko traumater bana elati bozo fungola ba porte ya bakadi ya pemba ba okotela bino ndako na bino kimezala po epa ya kokota ezala te ndako na bino ezala propre po bazanga bisika bakotia bantenne soki mutama bayi na ndako nolo ko libosa ko eleza toilette akotilo bantenne na toilette communication alors soki kuti toilette les a propre salon na yo propre balobi so ba biloko milliard te ça débat ko so maboko propre moyen sala misala na ezali te ba comprendre que non propriété mwinda ezofunda ye ndenga yaki nenga ko bima ko zonga metanga kuti ndako na yo tapi salité akina ça de bain ba arc-en-ciel mais pas ba brosaka na lavabo on parlera pas ba singano avec ces bota ya pembe ba tiaka ezalaka souté yo ko pesi accès a tiro bantenne à qui la faute point d'interrogation. Merci tokomina bino mbala sima mikolo koya tokoyeba na kotalisa bino héritage ya bana yanga ni tata mwasi noko bobima eza ya bino te eza na kata Bible bokoseli bango bakomi ba shege bakoluna bobimisi bango na ba palais ya ba papa na mama na bango bino batata mwasi na banoko batatali ki bozu yango toko dénoncer bino eza na Bible botikila bango biloko na bango mikolo koya wana za na service abato wana état de dossier bana on faut ba récupérer bandako na bango biloko na bango bakoza na babalabala te état de droit kata makambo na bango toko dénoncer nyonso tata mwasi lukaya yo noko lukaya yo tata leki lukala yo tika kokosela bana ndeko na yo makambo po bozo mapangu na bango. Merci nzambe na lola abomba abatela yo la doliprane de la presse Mado Chako nzambe na lola abomba abatela ya lolo nzambe na lola abomba abatela les grands pêtres César Ngadi nzambe na lola abomba abatela les king de la presse Edino nzambe na lola abomba abatela Carmel Carmelisé oui du retour bino monaki minga ko loba ko tuzalite nzambe na lola ko bana ko pesa nga maele pe bwanya o ezana kata service congolais maboko na ngai ka okate tata oyo nyosa ko telemela finance oyo nyosa ko telemela santé na ngai ya mwasi ya bana na ngai ya libota na ngai yo lobi à toi la vengeance à toi la rétribution ba oyo bazoni ko bongo la mitema te bandoki ya diaspora ba oyo baza ko telemba bazo bonisa Congo pour peuple congolais nyokwama
Nzambe ndenge osokipaki na ba Goliath, ba Hérode, ba Saul, s'occuper na bango mabele fungwama. O babo bongo na mitema s'occuper na bango tata. Po bana no bazwa délivrance. O ebimi lelo e botambuma na bomo ina bino. Ya malamu bozo ya mabe bobwaka bokomela biso. Tozana kata service na bino. Nzambe na lola abomba abatela Willy Kunda di paya zali a umela. Mama kitalatala opona la bonne part au mokili koboto la yote. Béatrice Bongeli, la colombe de Luxembourg. Merci et à bientôt. Bandeko bolingo bino mo boyoki apesi sous programme pour émission ko sala moulai. Le vétique silité. Donc à émission ko sala moulai mais to ko continuer na émission bokoma ba question na bino pona kati wana to mona ba papa nde ba kenaka nganda to mona ba mama pe ba bisomba somba to mona papa ningo pia mama mbongo te to mona tout ça donc makambo eza ebele donc lokola to komi na suka ya émission ifaki to pesa bino mwa ba flash ngana pesi kaka nde na esi bino esengo ndeka babaka soki esengo eza na se likolo pe fete esengo ya retour ya ndeko na biso balobi caramel caramélisé la taille avantageuse donc bomona kaka mbinga lokola ya na bino la Doliprane mwana na bino leki na bino ndeko na bino la Doliprane de la presse Mado Chako TV officiel na kanisi président nanga the king de la presse congolaise dans le monde. Oh, il y a Willy Kunda ya ba Willy. Mutu moko calme. Calme. Donc na kanisi depuis avandaki donc ye montage kaka lo baraté. Moma ine ameli ba gros bisous pour na yo. Ah balobi ya lolo choix mi filme bandio. Balela kala. Balela yo fort. Lolo choix mi. Ah, Cléboa. Akangaki bango déjà. Non. Hein? Cléboa. Babi César Ngadi, grand prêtre. Yana ngabina solo. Pour ni ba mo bengi nganga. Bataki tu dis. Ba mo benga ya César wazaki nganga papa wemba papa. Wana peto kolobelango prochainement. Enfin encore to boko tana parce que ni vitike ko répondre ba tunyo swana. Ba to kintu dinyo swana ngana kasaki ba 3 mètres mais tant on a monaki bango et mogo ali mulai. Vraiment en tout cas Mado Chako na bino, celle qui vous aime, qui vous estime, la Venise de la République démocratique du Congo et pourquoi pas la Oprah d'Afrique. Merci. Merci beaucoup. À bientôt. Koyebake okoyeba na kobebisa mwasi wana parce que mwasa ka motema munena abombaka mukolo mwasi akobimisa okomi crochat obeli avesi okomi Mamadou Diango okomi na foyer parce que mwasa zo akata mama. Alors mingi oyo mibali bazolamba semule mingi oyo mibali bazolamba ba semule ozoka ke ezali automatique te ayaki ba servir na mesate nini te parce que amemi mwasi vidu